bino mbote na kombo na kolo na biso Yesu Kristo bisika nyonso tozwi ngolu kolanda biso tika ete boboto pe bolingo na Nzambe Tata pe ngolu na kolo na biso Yesu Kristo ezala bisika nyonso place bozali kolanda biso na tango oyo topamboli mabota na bino topamboli bomo na bino topamboli ba difficulté na ba réalité oyo boza ko traverser na tango oyo Nzambe abuka buka ba singa nyonso. Merci bipai nyonso tomoni balingami basai na Nzambe baza déjà connecté bo bazali en ligne baza kolanda biso namoni bato ebele baza connecté frère na biso excellent Molaja namoni déjà zali connecté frère Manix basai na Nzambe Didier Botele Jean-Paul Kisulu basai na Nzambe nyonso besika bozali na kumisi Nzambe parce que namoni déjà bozali boza connecté. Merci Nzambe apambola bino Nzambe apambola mabota na bino Nzambe apambola bomo na bino nyonso Nzambe asaila bino makambo minene boye tokokanga miso tobondeli Nzambe po na émission na biso mo exhortation muske kola bongisi pona yo esunga bomo na yo esunga lobi na yo Dieu tout puissant totiki tango na maboko na yo balandi na babiso bazolanda biso partout zala Nzambe longo na bango ata miso na biso za komona bango te me yo Nzambe ozomona bango pai nyonso bazwami émission oyo pe exhortation oyo esimba bomo na bango pe sala ya minene kati na bomo na bango kembolo kumbo ezonga na kiti na bokonzi na yo Dieu tout puissant moko kokana na yo azali te tozomona loboko no pe bikamwa na yo na motindo ozosala bipai nyonso 4 ko ya mokili ozosunga bao na yo bo batie elike epai na yo pe bao bandimela kolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi loboko no ezosalela bango makambo bikamwa bazotatola kombo na ntango ete yo ozali Nzambe na kombo na Yesu Kristo bondeli amen. Merci basai na Nzambe merci balingami merci bipai nyonso tozwi ngolu bolanda biso wabino serviteur de Dieu révérend Sylvain Nangeya Ansenga na pesi bino mbote na lingi bino mingi bozala tango nyonso branché dimanche na ba mikolo mususu kolanda biso na YouTube soko kotika na YouTube unyatika kwa tika révérend Brejango révérend Sylvain Nangeya ukota wano kubanda kolanda ba émission na biso mingi kubanda kolanda ba exhortation na ba prédication mingi ya encouragement pona ko encourager kondima na yo ko encourager bomo na yo ko encourager pe misala na Nzambe oyo salaka topamboli Nzambe lisusu tolobete Nzambe akumama asanzolama na ye na pesa yo verset moko oyo tokotanga biso nyonso ensemble verset wana eza koloba teme mukewe na peso ezali pona négligence vis-à-vis de Dieu et des autres. Négligence vis-à-vis na Nzambe pe na batu lokola na yebite place ozolanda biso osambelaka Nzambe pona nini na yebite soko osambelaka Nzambe pona vie éternelle pona royaume na ye oyo kolo ake kobongisela biso royaume na yebite soki osambelaka pona royaume to sambelaka po osepelisa bato ebele na bato bamusu baza kosambela kaka pona kosepelisa bato bamusu baza kosambela po mwasi po mobali na ye po membre ya famille akendeke quelque part yango akendeke kuna pona kolanda bango pona yebite soki osambelaka pona bomwe na yo balingami yo kana yebisa yo kufa ezali solo kufa eza vrai tout le monde même alobi ke yende lombe même alobi yende puissant na video na biso euti koleka Farao bande ko mimona lokola kosi lokola lion Farao bande ko mimona lokola lion
abandaki komimona ete apart ye mosusu aza te. Pharaon azalaki kocroire na existence ya Nzambe te. Mais chose grave, considération yo Pharaon abandaki komizwa na yango, Nzambe abandaki komona Pharaon lokola lion te, mais Nzambe abandaki komona Pharaon lokola crocodile oyo Nzambe abongisaki déjà filet kuna na mer rouge, akokende kokanga Pharaon na filet pe ko détruire ye complètement. Balingami kufa eza vrai, kufa eza pona mutu nyonso. Nayebi te soki yo sambelaka pona nini, nayebi te vi na yo soki omipesaka pona Nzambe pona nini, parce que lelo bato ebele bazwi kombo na Yesu lokola forme moko ya commerce, bamusu bazwi kombo na Yesu lokola couverture ya misala mabe na bango. Mais esengo na yo oyo zwa kombo na Yesu lokola kombo yo ekobikisa vi na yo lobi, kombo yo ekosekwisa vi na yo lobi, kombo yo ekofandisa yo na bisengo oyo ezanga suka. Nzambe azwa lokomo. Tolingi toloba négligence oyo vis-à-vis na Nzambe pe elongo na bato. Paul azoyebisa biso eloko moko. Paul alobi na biso na Galates chapitre 5 verset nango 19. Galates chapitre 5 verset nango 19 kino 21. Paul ayebisi biso eloko moko ya litomba makasi. Galates chapitre 5 verset 19. Les œuvres de la nature humaine sont évidentes. Ce sont l'adultère, l'immoralité sexuelle, l'impureté, la débauche, l'idolâtrie, la magie, le haine, le querelle, la jalousie, la colère, la rivalité, les divisions, les sectes, la vie, le meurtre, l'ivrognerie, les excès de table et les choses semblables. Je vous préviens, comme je l'ai déjà fait, ceux qui ont un tel comportement, n'hériteront pas du royaume de Dieu. Point. Kebaka soko zotanga Biblia okuti place batie point. Okuti place batie point. Place batie virgule elingi koloba ezali mwa pause moko ya courte durée. Mais place batie point elingi koloba ezana ya kobakisa te pe ya kolongola te. Paul azo sunga biso, Paul azo tuna boye. Quelles sont les œuvres que la nature humaine produit? Misala na nzoto mimona ni polele. Misala wana na nzoto. Paul awazoloba, Paul azoloba pona tout le monde était. Parce que ndenge na telemi message on aza koyebisa. Moi aussi je dis comme Paul. Nazoloba comme Paul. Nazoloba na tout le monde était. Mais nazoloba na ba église nyos. Baoyo bayamba kolo lokola mokonzi pe mobikisi. Paul abandai koloba na batu nyonso te. Paul abandai koloba na manière à des églises des chrétiens. Paul azai koloba rien que pour na ba église des chrétiens.
baoyo babeta tolo ke bayamba kolo lokola mokonzi pe mobikisi. Nde Paul aza koyebisa bango négligence oyo bino boza na yango, négligence vis-à-vis na Nzambe pe na bato, na ba comportement oyo bozwa bokotisa kati na bomo na bino, misala mabe oyo bokotisa kati na bomo na bino, etamboli mabe, comportement moko bizarre, mutozolo bake hayamba kolo lokola mokonzi pe mobikisi, me mamonaka trace ya lobiko kati na yo te. Trace moko ya lobiko kati na yo ezali te. Tala liste oyo komami Paul azoloba na bato, misalo emonani kati na bato, ba jalousie, moto aza jaloux na moto, azalaka na soif de posséder, moto aza na soif ya kozwa ebele, azalaka toujours jaloux na baninga. Moto alingaka azwa ebele, amona na ebele, amona na ete yende aza na yango, azalaka toujours jaloux na bamosusu. Alingaka moto azwa te, alingaka moninga kende liboso te, alingaka moninga pambola mate. Mais Paul, soki Paul aye koloba pona lingomba église des chrétiens, Paul azalaki na posete mutu moko ya yamba kolo lokola mobikisi akufa te, abebisama te, bango nyonso bakoma na kobika bazwa vie internet. Mais misalo eza kozwa makati na biso, misala wana eza kopeshe biso, ezokangela biso nzela tokende na lola. Misala wana ekangeli biso nzela, lola eza mpona yo te, lola eza mpona ngai te, lola eza mpona biso te. Soki tozwami na misala oyo, soki moko na misala oyo ekomami awa, ba jalousie eza soif de posséder, esprit de division. Moto azaka na esprit de division, aza moto na mensonge, moto na lokuta, moto ya tonda na lokuta, yenda tambolaka bipai na bipai mpona kodivize bato, kokabola bato, kokabola église, kokabola mabota, kokabola mabala, kokabola baninga ata balingamaki mingi. Bato ya mensonge, bato na lokuta, bango batambolaka na esprit wana, esprit de division. Paul alobi na nzela na Tite chapitre 3 verset 10, Tite alobi boye, soki okutani na moto aza na esprit de division, chapitre 3 verset 10, okutani na moto aza na esprit wana ya division, opesi remarque, première remarque, seconde remarque, Bible elobi kokomisa même troisième te. Suka wana osuki na premier deuxième, kabwana na mutu motindo wana, kabwana na ye mutu ya kotisaka ba division kati na bato, kabwana na ye, tikana na ye. Bato wana bato batambolaka na esprit moko ya mensonge, kokreaka lokuta bipai nyonso, balobaka makambo oyo objectif na bango ezalaka mpona kokabola bato. Esprit de rivalité, ba meurtrier, bato bazotambola na esprit de rivalité, nde bato wana baza babomi, bato babombaka bato, nde batambolaka na esprit wana ya rivalité. Posa na ezala ete moto akufa, posa na ezala ete moto asila, posa na ezala ete moto akende liboso te. Bato bazosala ke vi na bato ezala mukuse, babengi bango ba meurtrier, babomi na bato. Nayebi te soki yo pe ozali meurtrier. La débauche ou l'adultère, soki oyoki débauche ou l'adultère signifie l'infidélité dans les couples mariés. Soki oyoki débauche
na adultère ingi koloba ete infidélité dans le couple marié. Mutu aza na mwasi na ndako, mutu aza na mobali na ndako, mais abimaka toujours libanda, asalaka toujours mobulu. Donc epa na ye impudicité, adultère, epa na ye esalaka ye lokola mutu aza na bafilaire. Donc infidélité wana soki ebandi ye ezosala ye, c'est comme si mutu aza na bafilaire. Ndeko na ngai, suka ezali soki Paul aye kosunga biso, botela ba moment oyo toza nango, combien de personnes bakufi, combien de personnes bo baza na ba millions, ba milliards, combien de personnes bakufi bo batiki vi na bango kaka boye, batiki bandako, batiki bambongo, batiki ba compte bancaire, ba compte eza partout, batiki. Nani oyo mbongo na esekwisie, nani oyo ndako na esekwisie, surtout yoyo tikala kokangela bato kanda mpona makambo ya mbongo, ona yo vie ezalaka mpona mbongo, mbongo ekosekwisa yo, okrea ba conflit na bato nyonso mpona mbongo, oboya bato ebele mpona mbongo, okabwana na bato ebele mpona mbongo, mbongo ekosekwisaka yo, otikala na bato ebele. Combien de personnes bozolobisa na bango te mpona mbongo? Mbongo ekosekwisa mutu te, mbongo ekobikisa mutu te, lukumu ekobikisa mutu te, me eloko ekobikisa mutu eza mutu koyamba kombo na Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi, mpe kotambola henge bene na biloba na Nzambe. Parce que mutu ayambi Yesu, koyamba Yesu eza kokota na nzela. Tango bandi kotambola na parole de Dieu, okomi kotambola kati na vérité. Une fois mutu azotambola kati na vérité, aza mutu azotambola kati na vie. Mais on a une vérité à couvertir, ya misala mabe. Vérité à couvertir. Il y a débordement. Souke ezali koya. Na yebi sur place ozola ndanga souke ezali koya. Na yebi te soki vi na yo lobby e kozala motindo nini. Pourquoi Paul? Pourquoi Paul aye ko avertir ba lecteur na ye comme préalablement? Paul, pourquoi aye ko avertir ba lecteur na ye comme préalablement? Avant toute chose, avant toute chose, ce qui Paul aye ko tanda makambo yo, parce que Paul a compris qu'il na tawana église na Nzambe bato basalaki balobaki ete bayambi kolo lokola mobikisi, bazalaki corrompi. Lelo soki ozomona ba malheur mingi ezokomela mokili, eza mpona ba église. Église ekomi corrompi, église ekoti na misala mabe, église ekomi na complicité na bato bazoboma mpe bazotangisa makila. Ba 70 ans. Na ba kombo nyonso bato bazozwa yango lelo. Bato bazobebisa bato. Ce sont des prédicateurs, des pasteurs, des bishops, des archbishops, des prophètes. Na ba kombo moko ba kombo. Yango lelo ezobebisa makambo ebele. Mais awa soki Paul azoyebisa bato ba l'éternel avant toute chose, bayeba batu nyonso yo baza ko commettre ba acte n'hériteront pas les royaumes de Dieu. Point. Okokota lo la terre.
prédicateur ya libumu, prédicateur ya misala mabe, okokota lola te, bandimi ya misala mabe, bandimi ya bokosi, bokokota lola te, nayebi te, soko yebi mikolo akufa na yo, nayebi te mukolo nini oyo vi na yo ekosuka, me nayebi si yo, okokota lola te, soki okotala na vi na yo, okuti moko na misala oyo Polo akomi kati na bakomi oyo okokota lola te. Soki Paul alobi likambo oyo, pourquoi Paul écrit à la manière à des églises de chrétiens? Pour la raison que ceux qui proclament être sauvés ne sont pas tous des enfants de Dieu authentiques. Paul ayebi, ebele na batu, baza komi beta tolo, ba publicité, mutozo loba loba ba témoignage ya lokuta. Mais Paul soki alobi likambo oyo, ayebi ke ebele na biso boto memaka Bible toza solo bana na Nzambe authentique te, toza bana na Nzambe authentique te. Paul ayebi ke ezana beaucoup de matière, beaucoup des hypocrites amemaka Bible, mais hypocrisie tonda kati na ye, mutoza na makambo na mitema na bato. Est-ce que tanga te Yesu alobi heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Na yebite na motema na yo ni nezwami. Ozozo babiloko mususu na négligence. Biloko yokiko bikisa vi na yo. Biloko yokiko kangola vi na yo. Biloko yokiko sauver yo pona lobby. Ozozo ango na négligence. Négligence wana eza vis-à-vis ya nani? Premièrement, vis-à-vis na Nzambe. Parce que kolo liloba nde Nzambe. Soki Paul alobi boye, Paul azalaki porter parole na Nzambe. Paul ayeko lakisa pona bato bazomi beta tolo. Na baba ebele na bandimi lelo batika na bango bandimi ya fanatique. O fanatize nga na zana misala mabe, fanatize nga na misala nga mabe, nga na kobikisa yote. Mais ko bikisa bato c'est la parole. Parole ndeza na makoki na kobikisa. Parole ndeza na makoki na kokangola. Parole ndeza na makoki ya konetola moto. Parole ndeza na makoki ba babati la parole bakofanda na kolo elongo, bakofanda na elongo, bakobika na elongo, bakosepela na elongo, bakolia na elongo. Tala kati na motema na yo, est-ce que moko na makambo nyonso Paul atandi awe ezwami na vi na yo? Soki ezwami sala makasi longola yango. Nzambe aza na besoin na yo, kolo aza na posa na lobiko na yo, petola motema na yo, parce que alobi heureux ceux qui ont le cœur pur. Awa Paul alobi bato bazo commettre ba tel ba acte motindo oyo n'hériteront pas le royaume de Dieu. De même, Yesu alobaki, Yesu alobi heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Oki komona Nzambe te motema eza mabe. C'est pourquoi moni lelo bato basangisi Yesu na ba magie, ba magicien na ba sorcier, baza bato moko bazo saela ba esprit moko, ba esprit mystique. Mais baza komi bien ngaite baza ba na Nzambe. Mais biso to longwa kati na ba magicien, yo longwa kati na ba sorcier, longwa kati na bato ya misala mabe. Tango eza mabe, balinga mitango eza mabe. Un simple virus comme Corona et perturber le programme mondial. Un simple virus est menacé partout.
et non par bombe. Toyoki bombe quoi place mon côté, bombe quoi te. Mais virus yo bato azomona te, et menacé partout, ezangisi bato kimia, ebangisi bato nyonso, ezangisi bato tout kimia. Bamusu bazola la malamu te. Mususu akomi kobanga meme kopesa na mwasi na mbote. Mususu akomi na distanciation kino na bana na ye. Un simple virus na kombo na corona. Mais sikoyo les jours du Seigneur. Mukolo na kole kozala ndenge nini? Ekozala ndenge nini? Simba oyo yozwi. Simba oyo yo yamba. Batele loko yo zwa yango de la part de notre Seigneur Jésus-Christ. Simba yango. Sokoko simba yango. Lobiko eza pona yo. Liseko eza pona yo. Bomoi ezali pona yo. Tant que les chrétiens vivent dans ce monde, il est comparable à des arbres. Nano biso ba chrétien toza ko bika awa na mokili ba comparer biso na nzete mibale. Tant que les chrétiens vivent dans ce monde, il est comparable à des arbres. Le vieil arbre de la chair et le nouvel arbre de la nature divine. La difficulté consiste à maintenir le vieil arbre dans la stérilité et à faire porter des fruits au nouvel arbre. C'est très grave. C'est très compliqué, c'est très grave. Tout ça comparable dans cette mibale. Nzete moko, nzete ya nzoto. Nzete mususu, nzete ya molimo. Oya nzoto ekufa. Mais place oyo, apôtre Paul akomaki ko comprendre te. Bato baza kozwa eloko oyo ekufa na sterilité na yango. Baye na yango kati na oyo ezali na bomo. Na misala mabe incroyant que ekobota mbuma malamu. Non. Soki olingi vina we bota mbuma malamu boma na ano misala na nzoto. Boma mobange na nzete ya kala. Oyo uti na Adam yango babenga yango misala na nzoto. Yango Polo hainimere yako awa. Toboma misala na nzoto wana nyonso. Toyako kota kati na nzete na bomoi. Poto banda kobota mbuma malamu. Parce que oyo akale kufa eza na tina te. Eza na valeur te. Ezo pesa bomoi te, mais yango pesa ka kufa. Longola yango kati na bomoi na yo. Pozwa bomoi na seko. Kolozwa contrôle ya vie na yo. Kola sunga yo. Kola zala molongi sina yo. Merci bipai nyonso bozolanda biso. To pamboli mabota na bino, to pamboli bandako na bino, to pamboli bapoye na bino. Kende kotala eloko nini kati na makambo nyonso yo moko ezali kati na bomoi na yo. Soki omoni moko ezali kati na bomoi na yo, longola yango, tika yango. Kola za malamu pona yo. Nalingi place ozolanda ngai, yo pe loba yango, Nzambe aza malamu pona ngai. Yesu aza malamu pona ngai. Zongela maloba na tango nyonso, Yesu Nzambe tata aza malamu pona yo. Aza malamu pona couple na yo. Aza malamu pona ndako na yo. Aza malamu pona libota na yo. Aza malamu pona makambo nyonso na yo. Botikala malamu, botikala kolanda biso na chaîne na biso na YouTube. Révérend Sylvain Ngea Asenga. Bokotaka temps en temps na chaîne bokobanda kolanda makambo ebele oyo kolo akobanda kobongisa pona bino na Facebook
okokuta kuna na Facebook okomona pe Revera Sylvain Nangea Asenga, okokota kuna na Facebook okokuta biso. Tokoluka ndenge to développer pe ko élargir chaîne oyo po banda kosunga batu nyonso bipai nyonso na mikolo ezali koya boko banda kolanda balange nyonso na balange nyonso po esunga ata bato baza na Asie e banda kosunga pe bango. Merci beaucoup. Nzambe asalela bino makambo ya malamu, Nzambe apambola bino. Napesi bino bon dimanche ya lelo le 5 dimanche le 5 juillet 2020. Nzambe apambola bino, apambola basai na Nzambe na yi basai na Nzambe partout bazolanda biso, même papa na biso apôtre Iregwa Edine Zwingolo na libondeli na nde tozozwa makasi nde totelemi boye toyebi ke ye pe aza